Pesi message na bacatcheurs oyo bazoyoka te. Ngai nga moko oyo natemi mpo na bino oyo azoluka o problème boye, nini boye, nini boye, tozali ndenge nini ya kosepelisa motu nyonso. Bete bo 5 chanson bunanga nga batravail nga naosala, naobanga motu moko. Bonga mpe naza moto ya bachaîne na nga, naza limité te. Nayebi soki te 5 bango nyonso okotisa bango na liste boye, nakopupola bango. Baza su ye na Autriche. Nayebi te soki otika no makambo yango nyonso, soki ozobanga nga chaleur liboma te, ndenge nini nga nazalaka na posa batisanga na yo Autriche liboma na chaleur liboma. Nasiso carrière wana tellement okimaka, okimaka kota funa koto, omonaka mingi obino kota ntango soki oye koto te, batia biso na lie moko boye ke netre. Nga na yo, yo ye na bachaîne no Autriche liboma, nga chaleur liboma, ota ndenge esukela yo mpe suka kati no ezalaka mokolo wana. Eza problème te, ezokaka échec asimbela yanga sensi mponga so na bunda yango, nga mlengai nazwa yango tellement natindaki azwa yango, tellement azolingango nga mosiko nangi nabotolango na récupéra cinq chantier. So tokutani na chaleur, tokutani na liberté, tokutani wapi, tobandi nga na yo ezali yo Autriche, tokutani ezalaka te na ri oyo na chege, tozelaka te place to tokutana na yango. So mpe namoni bango, nakoyebisa bango directement ke ceinture oyo oza nango, naza na posa nango, po ta nango déjà ekoki mpo nabelaki yango, bobunda ya compétition nakozozoi ceinture. Oui, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle champion local bandeko. Ayaya, kaka ndenge nayebisa bino toujours, Maboko ya Nzambe, Maboko ya Nzambe, toujours Maboko ya Nzambe. Ah, naloba nini, naloba nini, bino moko bomonake. Nayebisa bino, cette fois-ci tomatisi baescalier, tokobanda kochange bino bacatcheurs midele na midele, et puis baoyo bakotia mbanga tomemi wana plateau mpo na biso na kati ya Nous voulons savoir. Tolingaka vérité, vérité polele nde émission na biso ezali oyo toyebaka bavérité nyonso, nani akobeta nani, nani azalaka mbanga ebele, me bakobetela bango ye. Ebongo nakendaki kotimwela bino catcheur moko oyo bino nanu boyebi ye te. Peut-être bomona na bakomba, peut-être bomona ndenge abundaka, mais nanu aloba liboso ya batv na bino te mpona ayesa bino soki akobeta nani. Bon, ngai nde na biso akobeta nani, mais nayebi te soki aye mpona makambo akobeta, peut-être mpe aye nde kosenga pardon, nayebi te. Bon, mais avant na baémission, nayebi bino ke catch ezalaka ndenge moko partout. Catch na monde ezalaka kaka misato: catch coriace, catch technique na catch fétiche. Baaméricain basala catch fétiche na bango, basala mpe catch coriace na bango, basala mpe catch technique na bango. Basud africain mpe basalaka bongo, bafrançais mpe basalaka bongo, biso mpe na Congo awa tosala mpe kaka bongo. Mais yo so babiso vie di yo te, ngai kaka catch edingo etesali te. Catch edingo ezalaka te, catch fétiche congolais oyo nalingaka catch wana te, asimbaka banzete wana, abetaka bato bapawa, abetaka bato banini. Mais mpo na nini te bomonaka te bacatcheurs mpe américain ebele bazalaka bakoti mpe na libende ase boye, esalaka bino somo te? Oyo kati na bino ezalaka boye, bomonaka batechnique ebundamaka te. Ah, tobaki mbala oyo tobimisa bango moko moko, bomonaka, boyebaki oyo aza coriace, oyo aza technicien, oyo aza féticheur. Oui, nangi na présente bino invité na nga mpona bopianga kanda te nokinoki. Na présente bino invité mpona boyo opianga kanda. Mais avant na présente bino invité, nazopesa baoyo basungaka champion local ya bambongo ya batransport na bambongo champion local tia mega sala boye, na mpe bango kabe bambote mpona esala mpe bien. Na félicité bango na TV, boyeba mpe ke bato bapesa bambongo neti ya Fredi Ngoma le coutumier. Merci beaucoup ya Fredi Ngoma le coutumier. Bongo napesa vie nanga Prosper Bakine, mwana Dallas atongo, vie Prosper Bakine, merci te mpona nini asala mpe mosala kitoko. Emoni vivant, emonu vivant, baancien nyonso ya tolingana oyo nyonso baza na kati ya association ya Emonu vivant, basungaka champion local makasi na baconseil mpe na bambongo na bango. Yango napesi bango mpe susu merci mingi. Ndenge moko Emonu vivant oyo ekamamaka na président Dudu Tesi, ekambamaka bongo esika président Dudu Tesi na mama Nicole Kanda. BCDC franc congolais ekiti bayoka, BCDC franc congolais ekiti bayoka mama Nicole Kanda. Soki nabwaki Nina, bolimbisa, natanga ndambo. Soki nabwaki Ange Mianda te, soki nasali mabe makasi. Ange Mianda, Ange Mianda, Ange Mianda, mwana Swede ya ntongo, nabwaki yo. Ndenge moko Brigitte Ntumba le mbiaka na bango nyonso, Brigitte Ntumba mbiaka, libanga mpe yango wana. Nina Malumalu, mwasi ya mundele, Nina Malumalu, mwasi ya mundele, nabwaki yo libanga na France, Nina Malumalu. Ebongo Gi Mbele, Gi Mbele, Gi Mbele, losako bondeko. Bato natangi wana eza baoyo bapesaka bambongo mpo champion local à vivre. Bibishi Liombo, Bibishi Liombo, mama na licencié, apesaka bambongo na ye. Soki natangi Pascal Poba te, mpo na nini? 50 $, c'est quoi? Pascal Poba, natangi yo, eh? Pascal Poba. Ebongo Kwenda Vutuka Western Union, Kwenda Vutuka Western Union, moto alemba héros Samata Mokabi, Samata Mokabi, Samata Mokabi, eh? Kwenda Vutuka Western Union, mwasi ya héros na Belgique, Samata Mokabi. Natangi mpe Samata Mokabi na bolimbisa, bolimbisa, natanga kaka 3 personnes batikali mpona to bana nanu émission, tokoki kotanga bato mosusu na nsima. Bongo natangi PDG Jano Binano, PDG Jano Binano, Asekuya Sport, PDG Jano Binano, eh, papa motema malamu oyo asungaka ba jeunes partout partout, ya yo yango motema malamu na yango to ba vérité na PDG Jano Binano. Bongo soki oza na besoin ya dollar na intendance, kende na maison A, maison Aimé Dollar, ndenge moko maison Aimé Dollar eza wana mpo na biso. Bongo restaurant ya Maleo eza moko esika ya mama Adele Mpoba, mama Adele Mpoba na kati ya Mbanza Lemba. Nasuki nanu wana, nasuki nanu wana, Pascal Mpoba, nasuki nanu wana, eh, naboka misusu nsima. Nazongi koyesa bino ke baoyo nabwaki wana eza baoyo basungaka champion local na batransport. Kasi na rappeler bino ke nazobengisa invité na ngai ya lelo, na présenter bino ye. Bongo maître aza coriace deya. Na rappeler bino ke aza coriace, eh, bokomona mpe baimage ezoleka wana, bayolakisa ndenge azobeta libende. Bakoyesi balingama makambo mabende, makambo kobeta bato babiloko, eh? Alataka so alati boye, alataka bateni moko boye katana katana boye, mais lelo aza trop calme, ondima te moto ya désordre. Asalaka badésordre na otia bino mpe extrait bakombane bomwa keno moto ya désordre kosakana te. Maître Chaleur, Maître Chaleur, bonjour. Bonjour. Oyebi te wana ye na ngai nabatama, naokota epa nao, nazotala nao donke naokanisa nde obetanga biloko, mais namoni oza trop calme. Te, na palais tozala na biso calme. Wana ezala mambo ezalaka sering na so toa na palais, tovivre na bavie moko boye à l'aise, calme. Tolingaka désordre te. So mpo otamboli na quartier, mpo mona wana likambo ya moto ezala mwa mpasi. Ah, oyebi lelo nde na comprendre ke ozalaka mama sérieux ko, eh. Namonaka ye kaka, namonaki désordre ntango bato batindinga babike nde luka Maître Chaleur na te, nabi ah, bato baotinda nga na liwa, bato bangi batinda kaka na kokufa. Mais lelo namoni Maître Chaleur, donc nasololi naye na kimia ndenge vraiment basololaka na bato nyonso, ekamwisanga fort. Asepeli mingi, grand journaliste, mais mingimingi masolo oyo tokobeta ya bacorias, eh. Na bacorias bazopesanga nanu kanda. Eh, boyoka. Bacorias bozopesanga kanda, boza ebele, mais oyo na défi ndeti Shege, naza na posa ke Maître Shege. Maître Shege, naza na posa na ye mpo na yebisa ye vraiment. Yo ndenge oza na ceinture wana, bapesa yango te mpo bomba yango na ndako na bino. Ozwa ceinture wana, tambola yango place nyonso okomba kati. Eza ya défi batienga na yo na kobotolo ceinture wana. Ayaya, bandeko ya Fredi Ngoma le coutumier, nayebi te parce que mpo makambo bozoka, atumoli Maître Shege, le champion ya la police, vice champion de Kinshasa. Ye vraiment. Ye wana Maître Shege, ceinture wana azwa yango te ndenge azwa yango, abombaka na ndako, mpo nde biso toza oyo tuna oyo tozwi yango te, tozotravaillaka yango heure nyonso tozovanda. Eza te ke ye azotravaille te, azozela kaka ngai naza na ceinture, mpo akobetama ndenge aza na Shege. Shege, yebisa. Shege, okobetama ndenge oza wana. Baza su ye na Autriche. Autriche. Autriche, nayebi te soki otika no makambo yango biso, soki ozobanga nga Chaleur liboma oyo te, ndenge nini ngai nazalaka na posa batisanga na yo Autriche liboma na Chaleur liboma, namona nasiso carrière wana tellement okimaka, okimaka kota funa koto, omonaka mingi kota ntango soki oye koto te, batisa biso na lie moko boye ke oyo netre ngai na yo. Yo ye na bachaîne no Autriche liboma, nga Chaleur liboma, ota ndenge esukela yo mpe suka kati no ezalaka mokolo wana. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Ngai nalingaka makambo boye, ngai nalingaka makambo boye. E ngai makambo ekomelangi Autriche liboma, Autriche liboma, yo Autriche nakobeta yo nako ngai ngai nayebi te. Boza naboka na mabanga, naboka na mabanga ndambo, ebongo esanga bien makasi, naboka na ndambo mabanga esanga bien makasi. Nazobwaka mutualité, nazobwaka mutualité moko oyo balobaki yango champion local, tokomi bapartenaire ya émission Nous voulons savoir. Ebongo oyo alobela mpe oyo wana mosusu wana, nayebi te soki eza nani, nayebi te. Naboka na mutualité oyo, mutualité ya baancien nyonso ya baélève ya Sonabata, baancien nyonso ya baélève ya Sonabata na mission catholique na kuna na Sonabata. Bino nyonso baancien des élèves ya Sonabata ya solo, vraiment tokata yango mesba. Mesba eza mutualité oyo ya baanciens élèves nyonso ya Sonabata. Mutualité wana ezobengisa tous les bana oyo baleka na Sonabata na mission catholique kuna na Sonabata. Tozosunga, bazosunga vraiment bandeko oyo peut-être mwa kokoso ezali, mwa nini ezali, oleka kuna. Soki oza kaka non, ocontacte ngai, na kokutanisa yo na secrétaire na bino. Réunion esalamaka na Bokote, na Matonge. Réunion esalamaka na Matonge, na Bokote 25, na Matonge. Réunion esalamaka na mutualité wana. Tokambamaka bongo na président Zebre Fox, na président Zebre Fox. Soki mpo olingi, obengi na nkombo ya Zebre Beto. Zebre Beto, ye nde akambaka biso na bongo. Tobosani te kolobaki no mama Nicole Boyongo, ye nde azali mama d'honneur na biso. Mama Nicole Boyongo nde aza mama d'honneur na biso. Mimantela nde mama trésorière, Mimantela nde mama trésorière na biso. Ebongo Bebe Lombe, toujours conseillère na biso. Bebe Lombe, mwana Suda Fatongo, aza conseillère. Mais kasi mutualité wana esuki kaka na Congo te, hein? Kuna na nini babenga banani, badiaspora, kuna na diaspora, Jérémi Céline Kanzu kuna na Belgique, ye nde asimbi mutualité kuna na Jérémi Céline, na bana ya nini oyo ya badiaspora. Alandani mimbongo na ye moko te, aza kaka ye, baza bango na Lamfi Ndombe. Baza ye na Lamfi Ndombe nde bazokamba mutualité wana libanda na biso ya mboka. Donc yo oyo oza ancien ya élève ya Sonabata, mission catholique kuna ya Sonabata, tobengi bino, boya ebele, boya ebele. Mutualité eza mpo na biso, mpo na esunga biso. Je m'appelle Maboko ya Nzambe. Nabosani te Bubul Mukunu Kilanda Moko, Bubul Mukunu Kilanda Moko, chef coutumier ya village Lutendele, oyo apesaka champion local mapangu, bacamion. Donc Bubul Mukunu, oleki bango. Soki nalobi trop, oh, nalobaka trop. Ebongo ya Fredi Ngoma, vie na nga Erik Kitola, vie na nga Erik Kitola, yoka makambo yango. Mopepe bandi te, mbula bakaki ya likolo etomboki. Donc nakoloba te, kasi nalobi boye: Maître Chaleur Liboma, Maître Chaleur Liboma alobi akobeta. Tous les coriaces, sikoyo naye kotelema bacoriace. Nandani lisusu olobi na yo triche, olobi. Etikali pecho Zulu oyo ya Bumbu. Na Maître Zulu. Na ye mpe nayebi se faut atravaille makasi. Soki azomona kovandaka na bar te, ya travail eza te, bando kobetama na ndenge osakana te na yo. Susu Zulu, yo soki ozosala baaventure, okotika kati na kobuka loboko na tous les coria. So azotravaille te, akomona makambo nga na osale. Na osenga bakombana oyo nyonso aza na bonne volonté, atie mbongo, amona bakoria sala tu na kobeta bango. Alobi ya bando beta abeti, abuki liboko, otiki kati, abeti, abuki yo liboko, otiki kati, abeti, obuki. Donc nde naza da, nayebi ke Maître Shege akobuka na liboko, Autriche Liboma akobuka na liboko, Maître Zulu akobuka na liboko, nani lisusu? Nabeta boma. De ozwi ma ntango nini nini, oclôture, clôture. Oyo nga nayebi so batie nga na kobeta bango na ndenge naosala batravail bango. Soki baosala batravail te, bango mo bakomona mokolo yango na ring. De omitalaki da, omiprépare. Nazomiprépare ntongo pokwa, nazosalaka batravail, nazokimaka bambangu yango. Ntongo nazalaki invité na Makala, tobundaki match ya 4 na ba hors la loi, bamoni mpe makambo nasalaki yango. Soki epesenga kanda ke makambo nyonso nazongela, mpo d'ici mwa oyo tobanda tobunda na terrain sosa, soki bakozala bainvité baye wana, moko na bango nano akolinga na moto ya liboso na bana ya Shege, mpo to na obotole ceinture, mpo bato mosusu bazala na kobanga su ya makasi ndeti baAutriche. Ngai nalingi boye, maître, nalingi boye: soki baye awa, na batia yo na moko na bango, na batia yo na ye te. Soki kaka mati na komba na ye, kota yango kaka, beta ye. Yango wana makambo olobi wana, ndo ozela bango te. Soki bazokimisaka bango, oyo na omona kaka ke oyo Shege azobunda, soki ngai na ye wana, yebake komba wana ezakwa ngai na yo. Échange. Na soki Autriche ozobunda, soki na ye wana, bongamaka déjà. Ntango omoni nga déjà, oyebi ke Chaleur Liboma aza wana. Mikimelaka yo Shege, soki oza likolo, ozulu obeta boma. Ntango de ozobunda, yebana na moto ozobunda na ngai troisième. Ah. Na mibomi, yebaka déjà ndenge bozomona kaka bino moko travail. So bosala batravail te, bino mo bomona. Nakapele motu moko na tona, soki obeta ya solo vraiment 5 chantier. 5 chantier na obete bo 5 chantier, obundanga nga batravail nga naosala, naobanga motu. Moto bapau. Bonga mpe naza moto ya bachaîne na nga, naza limité te. Nayebi soki te 5 chantier, bango nyonso okotisa bango na liste boye, nakopupola bango. Inga ye. Mpe 5 chantier atravayaka, atravayaka mpo ki 5 chantier ne ekosila kaka. Obatengama, natiki na ngai makambo yango oyo ma ya tuku ekomi nde ya tembe sikoyo ya kanda. Ye alekei na te, babaki andobeta bino ntina banzela. Ngai mpe nayebisi ye banzelo tobanda kokutana, banzelo tobanda kokutana. Oyo olobaki, fo tangaka nde bakombo, mpo mutu mosusu aza nini. Naloba ndeke soki tokutani ke 5 chantier, so tokutani na chalet, tokutani na Liberté, tokutani wapi, tobandi nga na yo. O Autriche tokutani, ezalaka te na ring oyo na shege, tozelaka te place totondo okutana na ndobendi yango. Ngai ye, oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, boli bitutu boli makambo yango nga nalingaka yango oyo, makambo yango oyo catch congolais nde kindoki titiriti. A tobi makambo o obeta motu, obinisa motu te, ozwi nde libaya obambi, ozwi nde libende obambi, ozwi briki obambi. Shege yo lokwa babi ozalaka na babriki yango, babi keno bakopanza briki yana na nini na bachaîne, ebongo kubo okozwa. Nayebi te, nayebi te. Ngai na kolela Mama Fwidi, ebongo yo kolela nani? Naboyi na ngai bakatie basangana, babetanga ndeka ko nela Mama Fwidi, ebongo bino boseka nga. Eza makambo na ngai te, ngai nalobi kaka oyo nayoki awa. Maître, pesa no message ya bakatie oyo bayoka te. Ah, napesi message na bakatie oyo bazoyoka te. Ngai nga moko oyo natemi mpo na bino oyo azoluka o problème boye, nini boye, nini boye, tozali nde nini ya kosepelisa motu nyonso. Kota batechnicien, toyebi ke tobambaka bino na se, baféticheur kutu nayebi bosalaka bakisi ya bino makasi, mais so batie biso na bino, tobambaka bino. Nabakisa, so batie biso na bino, bozongaka na nzoto pasi, ata okangi nga na kisi me ozonga na mabibi. Angai ye, nayebi te, nayebi te naloba nini, natoloba nini. Président Dudu Tesi, makambo ozoyoka, président Dudu, makambo nayebi te. Vieux Kitola, vieux Kitola, toloba nini, totuna nani, toloba nini na makambo oyo? Donc naloba te. Samata Mokabi, Samata Mokabi, mwasi ya héros, botia bambongo ange, botiaka lisusu bambongo te kaka oo toli besoin combat, toa besoin combat. Botiaka bambongo, bakatie babunda. Balobi boye, confinement esili te, bapesa bango autorisation ya kobunda. Nde bapesa bango autorisation ya kobunda, baza prêt ya kobunda, basepelisa biso. Mais moto akobunda kozonga mpena mwa nzoto pasi mo boye. Bobengi ngai na tele na numéro oyo natiaka na ca keno champion lokale na yabe eza quartier boye na quartier, babunda lokale na yabe eza baquartier wana, kutanisanga na bango, nasola na bango, tosala contrat nga na bango. Ngai azalaka na besoin bosala ngai te. Nakutani so na baquartier wana, osali contrat, oyebi ke bon, oyo akopola kozwa autant, oyo akogagner akozwa autant, to oyo akopola kozwa eloko te, oyo akogagner akozwa mbongo nyonso. Wana eza ndenge yo okosolola na bango. Mais nefise bayebaki to toobunda, toobetana. Toyebi soki otieli mutu mbongo ke beta ye mpo ozwa mbongo, akobeta ye na ndenge osakana te. Mais soki obi eloko te, akobete na mawa. Botiaka bambongo, botiaka. Soki joueur to musicien okozwa mbongo ebele, opesa ye. Mais sport oyo esepelisaka biso, sport. Ngai nalobaka boye, bomoni ngai champion lokale, depuis nabotama nazalaka fan ya catch. Yango bomonaka ti lelo nalingaka catch mingi, parce que na comprena ke ntango tozalaka bana mike na kala, soki kaka fanfare ezobeta, ata bale bandeki kobeta, bato nyonso bakotika bale, balandi fanfare. Soki catch eza sport oyo eza le plus meilleur na basport ebele oyo esepelisa biso, mais tonégligeaka yango mpo na nini? Bacatcheur baza prêt ya kotia, baobunda kisi te, babi technique na coriace, donc azobeta technique, azozwa mpe biloko, azobamba bato. Seke bino bobakaki no kati congolais nalinga yango te mpo ezalaka kisi. Babi oyo eza bakisi te, baza prêt ya kobunda, botia bala. Bandeko, nayebi te botali bakomba oyo ndenge elekami, esepelisi nani? Natanga bato esepelisi vraiment bandeko nyonso ya lingomba ya nu ya Aimons-nous Vivant, ya baancien nyonso tolingana, basepeli na yango, lokola président Dudu Tesi, lokola mama Nicole Kande BCDC, mpe lokola Ange Mianda, mwana Swede ya ntongo. Président Dudu Tesi na France, na ngana déterminé be président Dudu Tesi na France, papa motema malamu, merci na mosala kitoko, président Dudu Tesi. Soki na déterminé te, nayebi ke non, Gimbele, Gimbele mwana Belgique ya ntongo, Gimbele. Mpo na nini naloba te, nabwaka le boss te, le boss, le boss, le boss, le boss, PDG Jano Binano, PDG Jano Binano, nabwaki yo bongo. Jeff Mukuna le boss, Jeff Mukuna le boss yao yango oyo. Bon, kande balobaka toujours Brigitte Ntumba Mbiaka, Ange Mianda, bongo Samata Mokabi, Samata Mokabi, Kolo Hero, Kolo Hero kwenda vutuka Western Nyokwa. Bon, bango nde basepeli vraiment na bakomba oyo makasi koloka. Maître, tomoni obundi kitoko. Sikoyo tolingi toyeba au juste place ya entraînement to toyebi nini, club. Oza outi na club nini, obundaka na club nini, bos'entraînaka mwa bwa wana esali? Nga nas'entraînaka na Temple du Shaolin awa na Busu Jano Gambela, Éthiopie, na école foyer totravaillaka wana. Ah, donc oza mwana Temple du Soleil? Toza kuna na président Bendos, bashakira baza wana, toza bakachokwa, badauda, ba nani, Maso Brise, Joel, toza mwa équipe ebele, totravaillaka chaque jour na entraîneur na biso Tupak. Ah, na entraîneur Tupak. En tout cas, oza mwana ya Temple de Shaolin, yango tozomona kaka travail eza tellement makasi mingi. Okoki kopesa biso baprogramme na bino ya club eza ndenge nini? Baprogramme na biso ya club, chaque lundi tozala na entraînement, mercredi na vendredi. Neti dimanche oyo tozala na réunion a na tour de contrôle. Après, d'ici mois oyo ezosila, faut tobunda combat en plein air mpo Shaolin azoya. Yango tozoprépare kaka baentraînement chaque lundi, mercredi, vendredi na école foyer na Busu Jano Segambela. Donc à part préparation ya baentraînement na combat en plein air wana, baprogramme mosusu nano eza na stoppé ti président ye moko akoya? Ti président ye moko akoya, aobisa calendrier ndeni aosala makambo mosusu. Ok, je crois bien que maître Chaleur Liboma oyo bozomona aza mwana ya Temple de Shaolin, bongo bongo elongo moko na kati ya club oyo Shakira mpe atravaillaka bongo lisusu. Eza vraiment l'un ya baclub ya maître Shaolin na kati ya Kinshasa awa. Nayebi te, maître, sikoyo okoki kopesela biso bamessage esika ya ba, hein? Bon, ngai te natika commentaire nde alobaki batumwa tumwa bacatcheurs, batumwa bacatcheurs, pesa bango message moko clé. Ah, bacatcheurs oyo nyonso natangi bakombo, botravaille, mpo soki ozotravaille te, ebele na korevese bango. Ebele na korevese bango na moto yo oza na ceinture. Soki ozosala baentraînement te, heure nyonso ozokendaka kuna na la police, ozotravaillaka te, mokolo baotianga na yo, omona na obotula ceinture mbala moko. Ebongo Giga? Giga mpe, ntango oza na ceinture, faut olingi otravaillaka. Soki ozotravaille te, oyo nyonso bakotia, tozobaka eza technicien, eza coriace na oyo nyonso bakotia mpona kokɔta bafetenge te, mpona bambaka bango na mire, mpona bambaka bango na mire. Yango nayebisi bino, botravaille na baclub na bino, botravaille bien. Soki bozotravaille te, oyo ezoya, bino mo bokomona. Oyo ezoya, bino moko bokomona. Ngai te nayebi te maloba ya ngai me monoko na ngai, me maloba ya maître Chaleur Liboma, ye nde alobi. Ngai te, naboyi na ngai kotia commentaire ebele. Maître Chaleur, meka koyebisa biso moke point ya makambo ya championnat ya du Congo ndenge elekaki. Tomonaki championnat du Congo elekaki, mais on dirait yo obundaki te. Nini esalaki obunda te? Championnat du Congo, nalingaki nabunda mpo nazalaki na maladi na banini oyo, nazalaki deya na licence ya ngai nabunda nde tobandaki na Kankokolo, mais bacontre te makambo mosusu yango esalamaki. Bamasa mosusu babundi, bazwa yango, oyo mpe bazwa yango, eza problème te. Soki kaka échec asimbela yanga sensi, mpo nga so nabunda yango, nga mne ngai nazwa yango. Tellement natindaki azwa yango, tellement azwelinga yango, nga moko sikoyo nali nabotola yango, na récupéré yango. Ah, de maître échec, ah, osimbelaki nde maître Chaleur ceinture, osimbela, nayebi te naloba nini. De maître échec asimbelaki maître Chaleur ceinture, ngai natinaka commentaire te. Mais maître Chaleur, makambo oyo ozoloba contre échec, makambo ozoloba contre Autriche, makambo ozoloba contre Beta Boma, et puis c'est qui encore? Zulu. Soki nabengisi bino na plateau na ngai ya Arc-en-Ciel na en direct, na bi bofa na bino mbale, oyo na gauche, oyo na droite, oyebise yango boya live, okoloba yango? Mais yo nde faut tia basoda, mpo moko obuka na loboko wana. Ah, te, ngai nalobi bo bobunda te. Ngai nalingi nanga kobunda te, mais ne fût-ce que oyebiseke non, yo ceinture ngai na biso, ye atelemi boye, yo te. Problème eza te. Soki obengisi biso, soki obengisi ngai, nakoya. So mpe namoni bango, nakoyebisa bango directement ke ceinture oyo oza nango, naza na posa nango, mpo ta nango déjà ekoki, mpo nabelaki yango, bobunda ya compétition wana, bozwaki ceinture. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, bandeko. Ngai te, bandeko, naboyi banani basandika babambangaka nalela mama Fridi, ebongo bino boseka ngai na kati na bino, nabona nga baproblème, bandeko. Kasi oyo eza maloba ya maître Shege Liboma, eza nango maloba na Chaleur Liboma plutôt, eza nango maloba na ngai te. Maître Chaleur alobi 4 quartier, mais moto ya popoli koloba mpe alobi bavérité, koloba eza bongo, eza nde maître Shege na maître Autriche. Nayebi te soki botiki makambo boye, seke na comprendre ke bobange, hey. Bon. Ngai te, wana nalobi kaka nde na comprendre oyo ngai na comprendre na public biso ba comprendre ke ntango balobi na yo, il faut mpe oya mpe oyesa biso ke eza ya solo te, eza ya lokuta, parce que naokaki maître Yalala ntango alobi, alakisi ngai, omoni ye aondimaki na beta ye, omoni ye aondimaki yo mpe. Ntango balobi na yo, lakisa biso ke eza ya solo to eza ya lokuta. Oui, maître, nakomi kokende na suka na boye baproblème. Okoki kopesela ngai quelque teti mbote mpe oyebisa bango calcul ya calendrier na yo moko personnel eza ndenge nini? Calcul ya calendrier na ngai, nazongela deya batravail makasi. Tous les fans oyo balingaka ngai, chaleur liboma, bango baopesa bavolonté, bapeti na ngai bayoka pa staff na ngai mwangamwanga ve Bernard azali pesi bana na ngai Aristote Trésor mbote, napesi peti na ngai Obed mbote, na bato oyo nyonso balingaka ngai, na kulutu mpe mare na ngai, napesi bango mbote, bafani na ngai tu balingaka. Kulutu nani? Bakulutu bazalaka ebele. Mama kulutu. Ah, kulutu mwasi papa Viki wa bamare na biso. Exaucé petit na ngai, na talaka bango, bafani oyo basepelaka na ngai baza ma ebele makasi, na base na ngai ya mitraille bazali wana, mama na ngai. Nayebaki dayeke soki nde camion Bubul Mukuna, ntango akopesanga camion wana, nayebaki eoya wana bokoarrange yango kitoko makasi. Ah, ça va, pas de problème. So oye na mitraille wana, omona presque misala oyo nasalaka. Merci mingi ndenge orépondre na invité na ngai. Ok, merci, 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 merci. Maître Chalet Liboma alobaka mingi te, mais azaka tellement méchant mingi. So bo remarquer que atomboki na makambo ya ceinture yango wana tomboki, mais mingi mingi ye ringi nde elobaka, parce que ye soki akoti na ringi nde eyaka eyaka naboyi. Est ce que nafingi mutu? Est ce que nalobi mabe ya mutu? Mais kasi naboyi mwanda azwa ndika pambanga kondalela mama Fwidi. Ebongo bino bosekanga bandeko, nabandi kopesa bambote na ngai bongo esika ya mutualité ya baélève nyonso, baancien élève nyonso ya mission catholique ya Sonabata, mutualité ya baancien élève nyonso ya mission catholique ya Sonabata oyo tobenga yango Mesba. Mesba, tobenga yango Mesba. Basanganaka bongo na Bokote 25 kuna na Matonge, na Bokote 25 basangana bongo kuna na Bokote 25 na Matonge. Président na biso oyo akambaka biso bongo, tobengaka ye na nkombo ya Zebre Fox obie mpe Zebre Beto. Ayaya, bandeko wana napesi bango mbote vraiment mingi, koloba ke bango bakambamaka bango moko te, baza bongo na mama Nicole oyo azali mama d'honneur na bango, kasi Mimi Tela mpe azali bongo mama trésorière. Koloba ke bato baza tellement ebele na groupe wana, kasi mama Bebe Lombe, mwana ya Sudaf ya ntongo, nde azali kaka conseillère na kati ya mutualité ya ba anciens élèves ya mission catholique Sonabata. Ebongo ekambami kaka awa na Kini te, na Poto mpe ezali kuna esika ya badiaspora, esimbami bongo na Belgique epai ya Chanceline Jérémi Kansu, mwana Belgique ya ntongo, akambami bongo ye moko te, baza na Lamfi Ndombe, toujours na Belgique. Bongo soki nabwaki lisusu équipe mobimba ya Aimons-nous Vivant, kote ngai natanga mpe nasilisa eza Aimons-nous Vivant. Kuna tosala mpe association monene na nkombo na yango Aimons-nous Vivant. Aimons-nous Vivant kuna na baancien nyonso ya Tolingana, tokambamaka bongo na président Dudu Tesi oyo azwaki initiative, asalaki likanisi ya kosala initiative ya kitoko wana. Losako na yo, président Dudu Tesi. Awa na Kini bongo toza mpe na présidente na biso, nkombo na ye bongo mama Nicole Kande, BCDC franc congolais, Ekiti Banke bayoka. Ebongo soki nabwaki te, kolobaki nabwaki mama Angi Mianda, mwana Swede ya ntongo, nabwaki Brigitte Ntumba Mbiaka na bango, ebongo Nina Malumalu, mwana France ya ntongo. Ebongo soki nabwaki Gi Mbele, Gi Mbele te, seke nasali mabe makasi. Mpe lisusu nabwaki Bibishi Liombo, mama na licencie, nabwaki Pascal Poba, Pascal Poba. Soki nabosani Kwenda Vutuka, Western Union, seke nasali mabe makasi. Koloba mokonzi ya euro, mama euro, poche etangaka euro, porte-monnaie euro, eza bongo Samata Mokabi. Ayaya, Samata Mokabi, mama euro, nabwaki yo libanga. Nabosana kobwaka Jeff Mukuna te, le boss Jeff Mukuna, le boss. Nabwaki Jeff Mukuna, le boss, mpona nabwaki mpe. PDG Jano Binano partout partout kende na maison Aimé Dollar kuna na tendance maison Aimé Dollar soki na bwaki vie na nga Eric Tola te Eric Tola mwana Belgique ya tongo vie likolo indikaki ebeti mbula ebandi ebongo mpo na malewa soki olingi olia na ba restaurant ya propre ya kitoko kende bongo na restaurant ya mama Adèle Poba restaurant ya mama Adèle Poba na Mbanzalemba na Mbanzalemba restaurant mama Adèle Poba nde restaurant ya propre makasi kasi nabwaki bureau technique na nga mobimba koloba ke nabwaki mon DT mon DG Titi Liongi mokonzi na ngai ya tongo makasi mon DG Titi Liongi nabwaki DT na nga Papi Fala oyo apesaka ngai temps ya ko zwa keno tofanda na technique mosala kitoko makasi ebongo mama Rose Masangu mokonzi oyo andimaka kopesa nga place oyo nafanda mpe naleka na kiti oyo mama Rose Masangu nabwaki bureau technique oyo totambolaka na bango partout ya FL Congo chaîne na biso ya YouTube bongo nabwaki Miranda Joseph oyo azalaka toujours na bande ya montage na biso Jonas Maza oyo asimbaka caméra R nyonso totambolaka na ye ebongo Elim Putu mwana mwasi moko ya cameraman tokendaka na ye bisika biso ebongo nabwaki Weljo Yeyo Zike mokonzi na son soki nabwaki ingénieur Didier Mosiboni ingénieur Didier Mosiboni na boma bayoka nabwaki Benjamin Mosiboni bongo Diane Omoi mwana ya 9 ans na bangenge ya mikolo mwana ya 9 ans na bangenge ya mikolo Kalebe Omatoko Jenny Shota famille Onyangunga mobimba boni famille eyamba te mpo na nini soki natie boye nayebi ke kotozali osepeli nabwaki Pasteur Brown Bomalika ebongo Berger Ten Bokopolo nabwaki mpe lisusu koloba mama Miss Edingwe katia asimbanga te sino te akozwa carte rouge mpe abimi na terrain ya solo soki natie boye nabwaki Belamine Kamba motema ya ciao.